Edino, yo oza fin, moto aleki yo aza te, oza suka, libulu ezanga suka, mokako swa, kende kende kende, donc yo oleki. Edino image, eloko na kosenga yo, chicote bango. Edino image, panza sango ya Congo. Na émission oyo en tout cas bambote na ngai mingi na kopesa na ba famille na ngai to parlement debout ya Saint-Denis, naza bongo na Adrien Mangasa, napesi yo bambote place ozali. Mbote encore na mokubwa d'Alliance Mbambu, merci vraiment na vieux Zoro, merci na président Didi, merci aussi na Koko Waya, merci na Dani Lukoki. Alors tokota sikoyo na makambo ya motuya oyo toyelaki mpenza, oyo yo oyelaki koexplike bana ya mboka C'est vraiment monté, quoi. par rapport ya situation ya monsieur Koffi Olomide. Ouais. Alors le 13 awa eza bongo procès, peut-être mpo bakata soki aza na condamnation ou pas. Yo olobi na biso oyebi mwa moke droit to oyebi mwa moke makambo yango ndenge elekaka, mais kana koexplike biso Koffi Olomide aya aya ko se représenter ou aya te ekosala nini? Nga vraiment, si je parle dans cette affaire-là, parce que je connais un peu le code pénal français, français pardon, pe vani moni o lettre na komela mama Tobira. Tangati. Omitango tango Tobira azaki ministre des Sceaux, comme nga na komelaka Tobira, po yeba na komelaka bata politique papa. Nasala ba jete, bato bazomona nga zikondo. Komelaki, ouais. Tobira ye tima kote ya tanga. Eh, nazomona yango, nazomona. Oyo carte, oyo carte na nga ya membre, na membre ya socialiste. Ah oui. Omoni te, na obenga na iko, omoni Anne Hidalgo. Nazokutana na ba réunion ya 12e, po siège soki na 12e. Wana Anne Hidalgo azalaki adjoint de la Noé. Anne Hidalgo na liane na mela na ye, ba Martin Obi, pona za militant socialiste so boyebaka te. Tina sala ba émission boye, ba ndele bazomona nga. Ya lobi na bino, hein, jugement ezalaka 2 temps. Premier tour ba pesi 8 ans. Na na na, na lingala ba benga makwela. Délibération na français na lingala makwela. Tango tango ba pesi mutu 8 ans. Sikoyo nde bake délibération. Nde bake délibération. Awa na France toza na loi. Juge azalaka likolo ya procureur te. Procureur soki apesi asengi 8 ans ou bien 6 ans, akotelema mpe na 8 ans. Akopesa mpe relax. Akopesa mpe 3 ans avec sursis. Wana etieli mama juge. Po procureur azalaka ya l'État. Ya babengaki procureur de la République. Oyo biso nazwi problème. Moto akangaka eza procureur. Procureur adefendaka République. Ya babaka procureur de la République. Juge azalaka moitié moitié. Juge azalaka dossier ya motu. Atali a Zikondo, atali a Kokombala Vitara Fuma Japon, atali a JP Loboko Sunga coiffure non. Aza motu malamu botika ye. Atali Kadia Mpemba 8 ans. Mais soki juge apesi 9 ans, automatiquement faut ça la peine. Ah, faut rejeter parce que juge akoleka procureur te. Eza lokola bato elekaka motu te. Soko nakosi bokende na bibliothèque ici en France, hein, tu vas à la bibliothèque, tu retires le code pénal ya rouge. Congolais nazofinga bango te. Eloko obina na sepeli ba congolais bakola, ba évoluer. Namoni ke bakoma kolanda information ya mboka. Liboso liboso na bakofinga mpo na moni nde bataleli Koffi. Ata nde bakende kolanda ye na batribunal, on eza choix motu. Ici na poto bapesa choix ya liberté d'expression. Moto ake kofinga Koffi eza ye na nzambe na ye. Moto akumisi Koffi eza nga na Noël ayemba ne juge point ne condamne point. Nga na jugeaka moto na condamnaka te. Po nzambe moto akojuge biso. Bato bakendaki na porte de Clichy. Po tribunal yango mpe koma na porte de Clichy. Eyaki na cité te. Mais bango oyo bakende makambo ya Koffi? Oyo bakende kofinga Koffi. Ezalaki na Versailles. Bon, alimbisanga moto kobetaka libaku te. Eyaki na Versailles, merci na yo komi intellectuel. Nakomi intellectuel. Obakisi mayele. Obakisi papa. Nga mpe nazomata ye bozomata. Po tomona munde asala tram, atala bus de nuit. Tala ye poto na 88, tram na bus de eyalaki te. Nga na mata batri na omela cigarette. Batuni yo mais c'est wagon fumeur na viva yango. Yo viva yango te na fingi te. Mais soki nalingi bato bafâche oyo oyo oyebi poto trop. Te, mais peut-être elobeli na biso ba Congolais ezalaka na ndenge ya mabe. D'accord. Ozolinga neti ke bamona kaka ye. Nga, ngai, ngai, nga, nga. Yo kaka nde. Kasi nga, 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 nga. Et pourtant, okoki koexpliquer mpe likambo moko eza nango simple, moto acomprendre. Ah, Aya na ye liboso na nga. Check, check. Aya na ye liboso na nga, eza nango mabe te. Otimbi. C'est ça. Yango bokataka na kola. So, façon oyo bino boexplikaka, nga nani boto yo nani. C'est ça, yango wana moto akokude yo. Alors, tozonga na biso, tozonga, tozonga na biso. Tozonga na makambo tozela. Olivier, Tozonga na dossier. procureur, juge, azalaka likolo ya procureur te. Vie ye moko ayebi mpo vie apavanda na poto. Vie ba entourage na ye, bato na ye baza bato ya ba politique ti. Vie atanga ti, ayebi code. Papa, moto aza na 4 mois, 6 mois batiki ye te. Ata kutu bakosala délibération, bakotika yo te. Yo oza na wita na mokongo, batiki yo. Namoni oke na babeni, namoni na Kilimbangu. Ese moto mutaka na bolokaka na susi ti soki moto ayebi likambo te, vraiment, na wita loko moto amonakisa. Balobaki na Kimbangu kuna akendaki kotika, akendaki kopesa mikumba na ye. Nazoya wana, so nabombelaki bino yango, nazoya. Totaki kumba Kimbangu. Kasi totya wana na Po ayebi ke aza na pression moko boye, yango wana. Tia wana na frigo. Ah, bon. Yo yo sikoyo tokomi presse na place na nga. Te, na président nazo expliquer yo parce que otaki kombo ya Kimbangu. Merci. Akendaki babene Kimbangu, moto aza na problème akoki akosala obi bongo te. Nalobi yango. Kasi yango nalobi te, yo moto atangi komba Kimbangu, yango na biso ke na Kimbangu bandeko balobi ke akendaki kosenga peut-être masumu atika, masumu netikala kuna mpo azala peto, mpo makambo wana efase. Nalobi na yo, Werrason abeti te mpo ntango abetaki te, banzembo elandaka bato te. Mokili monere ya surprise, nga nayebaki te. Lala. Explique na biso na makambo ya Kofi. Ozobake, mais toyebi ke ndenge aza wana, ndenge aza na Congo, ntango akoya awa eza mpo ete bakondane. Soki bakondane ye, soit Bakata likambo. Bakata likambo. Alors sikoyo explique na biso ndenge oyebeli makambo yango, etambola etambola bongo. En tout cas ngai, Kofi, nazalaki te na Versailles, mais balobaki ke bajuge batunaki basere na nga wana oyo baza na makambo na Kofi. Bazalaka basere na nga, nazwaka parti mpo kazala nga neutre. Ngai naza pompier, nabomaka moto, nayaka te pétrole mpo nabakisa. Ngai nayaka pompier ya na bi basere oyo, basere na nga, eza mosala na bango. Mais juge atunaki bango question: pourquoi bofundaki Kofi na Kisasa te, do bofundela na Poto? Omoni ke bajuge babata mayele, bayebi kaka ke toyakaka na mboka koluka lipa na kwanga. Bacomprendre neti ka sere na nga oyo afundaka Dominique Strauss-Kahn. Oyebaka Kofi, à part makambo wana, akoti baraba Michael Jackson, po Michael Jackson mpe bakangani na batribunal, makambo ya bapédophile. Omoni bestar bakwelaka. R. Kelly. Omoni bestar sikoyo bozeba teke tozofinga Kofi, boyi mbongo okotya mikolo. Tala eza actualité. Mbongo okota mikolo na actualité na ye wana. Na makambo ewe. Tala neti nga. Lelo aza na Rwanda. Kasi nga naza na émission lelo. Lelo aza na Rwanda. Apesi biso mosala te, nde kota apesi biso mosala. Mosala. Nakosala émission te. Osala émission. Soki ye te, nango oyo asala émission te. Bavoka na ye afuti bango, papa, ta bakangaka motu. Yango loba nini place wana? Yango loba nini ke Kofi eza un mal pour le bien, malgré kiwita na ye wana. Namoni na Beni, est ce que ngano toke Beni? Toke Beni te, mais namoni vie nanga na Beni, na perse na Beni, namoni vie nanga na Kimbangu oyo akoti na sapato. Mais aza mpe na Rwanda te. Kasi akomi kotambola tambola na ye po azali libre te. Oyo entre les Congolais na Barwandais ezalaka déjà na mire na kati. Sikoyo oyaki beta na Rwanda kuna. Tala, master bi tozomemaka rayon tour. Te, mais non, eza makambo tosomaka Kofi. Ah d'accord. Tobimi te. Bon, tobimi te. Toza makambo. Apo master. Otangi Beni, otangi Kimbangu, mais otangi Rwanda te, parce que aza sikoyo na Rwanda. Mon cher ami, mon cher collègue, si je te donne des informations, parce que azali papa information, mutu mosusu information ya mokili ayebi yango te. Tala, so mpe soki namoni Kofi na Beni, namoni Kofi na Kimbangu akoti na sapato, c'est que chaque ntongo na consultaka YouTube tout. Mais oconsulte Rwanda te. Tala, namonaki Rwanda ena soka soki na Rwanda. Bandeko bala mposa bayokala parce que Nakoloba lelo. Tozomona ngo eza te comme na inventa. Nakoloba lelo. Ouais, vas-y. Tosukaki ke Bakongole bakoli, bakoma kotala bato. Eloko na sepeli, Bakongole akomi éveillé, akomi kolanda bamamboka na ye. Mboka na ye. Malgré ata na kofinga, me bazokota. Yango balandi, bamoni aza na Rwanda. Aza na Rwanda. Yango sikoyo biso na Rwanda tozalaka libala banda kala ti obi Barwandais. Ngai tanga tanga na Sonabata, mpona tanga mpe na Sonabata, na Sona Paris. Papa na ngai asala na Banque du Zaire, aza pasteur. Église na biso ezala na coin Farage. Omoniki Diangenda aza na coin Mokoto. Papa kulutu na nga Mputu Mpanzo ya pasteur, ti lelo église na biso eza na Farage, na coin ya 88, en face ya tribunal de la paix. Après ça, Shemaki, vie na nga Shemaki baro na ye mokolo baro wana. Omoni ndenge eza wana, papa na ye biso likombo boye. Kofi Olomide so ake na Rwanda, Mobutu akotya Barwandais banda kala. Tala bakombo banzemba bafranco bisengami, bolingo nanga papa mama o bisengami. Aki rwandais. Alors na ntango ya Mobutu, guerre ya Rwanda na Congo ezalaki te. Silisa wana. Oui. Ezalaki te parce que Mobutu, Hein? Devise ya Mobutu, paix, travail. Mobutu neti ana France, liberté, fraternité, égalité. Égalité, ouais. Biso na ntango Mobutu ayaki, justice, Paix, paix et travail. Ouais. Papa, na ntanga bachiki, mutu mosusu ayebi devise wana te. Mobutu ayaki na peti. Eh, ata lelo bokofinga papa na nga mpo nga naza génération Mobutu ti nga nabotami série 6, nakobota date nga te mpo bokanga nga na kisi te. Eh, nga naza moto ya série 6. Bakanga nga na biba banganga ti ata asenga mpe date amomi yango na ade de naissance na suki opesi mpe mwasi akomi fanatike na yo eba ar wana ti nga mpona na moto ya mwasi na bango fasi mpona kibaka bango suki te. Nakoyebiselo verité na ngai, yo bomona nga mutu bongo makambo marché, yo tikaka mitu eza pamba, tasuka na travaillaki yo. Papa, nalati rouge mpona nini te, papa? Bon, nazongi babi, nazonga sikoyo mpo nabungaka, papa, nalobi. Merci la 5 étoiles de l'homme, merci la étoile de l'homme. Émission esala esali esali champion Tshura Mboma esengo makasi ntango obungaka. De Mowembo pekiselaka dino akomochauffe nga ya nalobi Rwanda nga na Sonabata naki na copine ya Rwandais comme le Fred. Nazokosa te, na Sonabata aki Rwandaise na ekole na biso na Yolo, bahaïtien. Mobutu akotisaka bahaïtien na barwandais mpona kini toki na baprofesseur ya bahaïtien na badirecteur ya bahaïtien. Ozo comprendre yango, yango Rwanda ko tozoyeba yango mpone mpo YouTube ebima na bafacebook. Barwandais bakoleka biso na eloko moko te, papa. Omoni eloko oyo Nzambe apesi ya ine, moto akolongola yango te. Mais sikoyo, sikoyo kutu omemanga baexplication ebele toaki na lelo. Oyebi ke Congo RDC na Rwanda tokoma binini. Papa. Nayebi ke tokoma binini. Sikoyo ntango yo ozwi kono kutu oke na Rwanda, est ce que Congolais aza content na yo? Ah, ye dino. Parce que po tozonga kaka makambo yango oyo lelo oke musique yango mpe lelo oyo eza eza boyikote. Boyikote. Alors cause makambo oti Ya na bible ya ya na Bible, ngai na consultaka Bible trop. Soki banganga, nabengaka banganga bamétéo, ezalaka mpona yeba soki kopango ekosimba obe so voyage ngo eleka. Mais nganga, kasi nganga obi nganga ni mwa mwati, soki otya nganga obi bakongo bitoko mayele, nganga ezalaka nganga ezalaka mwa mwati, nganga kaka ye te mpo matika kopesa soki ona zanga ti parfois kopesa basali yango. Tala, toni tosoki eza pesa réponse otuni ngai ya question oyo otuni nga, question eza nini otuni nga ya Rwanda. Ya Rwanda, omoni na Bible balobaki: "Aimez vos ennemis." Mutu na nga mundele, totalaka bafilm, alingaka na yo te, akopesa nzoto makambo tomona suka bare yo. Soki ozokotela ennemi na yo te, okoyeba ndenge nini. Kofi aza na sagesse, ake na Rwanda taso mpo abongisa bi tokoma tokoma bafrère, papa. Depuis 2020 makambo congolais Kofi ake na Rwanda mpo asala négociation, tokoma bafrère, c'est ça, non? Nga namonaka Kofi na angle mosusu, nga nazomona Kofi nazokende mpe. Nayebi te. Bakofi baza bamessager. Biso obi biso ko na Congo tokóma na art ya kofinga bato. Tala lelo Josephine Becker batie na Panthéon ti soki olandaka information, mwasi moko ya mwindu Josephine Becker akotaki na Panthéon. A mundele moto asalaka makambo ya kitoko, batiaki na musée Grevin mpo mpona nde mondele amatisaka bavaleur na bato. Moto akufi, batie na Panthéon. Congolais ayebi kotia moto na poubelle na africain. Kofi Olomide ndenge aza wana, nakotela ye pourquoi? Po aza artiste, abandi kobinisa bato ntina nakoya te, papa. Depuis papa, ntango moto asala yo edino edino, yo nde koza wana so bato bazotala yo trop mpo osala makambo bien ti. Ngai naza na chaîne na ngai Miteti Paris TV, mpoka bato batala ngai, batala ngai mingi te. Bato bamonaka chaîne ngai esakalaka, bato bazotala yo mpo osala makambo bien. Soki Kofi Olomide asala, natalaka nzoto na ye te, papa, natalaka musique azobetisa ngai. Ndenge Nzambe apesaki inspiration, apesaka mpo Nzambe apesaka inspiration, apesi ngai, namoni ke Kofi akei kosola binemi na biso oyo bino bobengi binemi, oyo ngai abengaka frère, parce que ngai na religion na nga, na culture na nga, ennemi azalaka te. Na kolia na ennemi na nga, ata mbanda na nga, so nga mbanda obinga jour akota momi na nga na pale na jo jo yango wana okima masa vanda na okima nini, jo yango apalikaki na bamuscle jo yango nga master kozwa fenêtre mpona nini, ye atondaka te. Na 8 heures kaka nazalaki nabi, nazalaki na 8 heures, na 13 heures yoyi soki mwasi anga aza lokoso, mais okende mpe na ndako te, etikala bango na makolo. Mais mwasi wana oyo azalaki makangu, azalaki mwasi ya ndako te. Momi na nga vraiment, tofandi ndako moko yo esesi na silisi yabisi moto na omoni oza wana, ata obomi nzoto ekotikala kaka na makolo na okende nango te, ana te nazoya. Après mwasi nanga bizikondo izonga mbona aza bolole, oleki na makambo nyonso, okende abenga na jongo te, nga asala mosusu yo kasi yo. Osalaki mwasi ndako te, ezalaki place nyonso bokutanaka. Yoka, obi mundele azalaka eza boye te, Mateus Isonga ya place bokutanaka na bino après. Yo lelo nafungola yo, mundele aza balibertin. Obi mundele po ani abonga mwasi na mbeto, aloba: "Roger, namoni olembi trop, talaka yo moko ozolesanga su te." Mundele akobenga Mamadou ti abi: "Mamadou, viens faire la finition." Bongo nzoto na ye moko makambo makambo, bongo nzoto nomonelako mokosala yango. Mais wana sikoyo moto akomi déjà fatigué. Te, amoni ke voiture kuta elembaka, naye koluka mokanda mpa na yo na robo. Tala, moto abomaka nzoto kaka mwasi, aye koluka mokanda. Nga naye koluka, naza na mokanda na nga, esi nabonga na nga. Tala, oyo bariche bakalika bango. Likambo oyo eboma mokili, mbongo na mwasi. Nayebi yango. Oti mwasi na yo afaka deli apotiki kaka. Bato bamaîtrise yango bazali, papa. Mundele aza solution ya nyonso. Tu tomonaka mwasi abotaka te, mundele atie mwana, aboti tatu bana sisi. Abomi yo mama na bana. Apesi exemple, basi oyo ya balabala oyo babengaka neti baprostituée, mpo nga abengaka basere na nga, mpo nabengaka jamais mwasi prostituée, mpo toyebi mpasi amoni te, aza mpe na chéri na ye. Napesi sikoyo réponse kasi, mais momi oyo yanga, bongo momi oyo yanga oyo oyo mpo nazwi ya vie, taso nazomi na boîte dimi moto. Wana ekomi makambo mosusu. Oyo mwasi oyo te na ndako, oyo kuta yanke mosusu aye otiki te na ndenge wana, mwasi ana fo akende, akende. Papa. Mwasi ana fo akende, soki obomi te, mwasi akei. Omoni baSarkozy, ntango Cécilia aosala mobulu wana, ntango azwi pouvoir, Cécilia azwaki audace ya koboya Sarko en plein pouvoir. Sarkozy abondelaki eti marke ayebaki ke Sarkozy azokende libanda. Papa, omoni, papa na ngai ayebisa ngai, motema elingaka motu moko, mais sexe obi mwasi mosusu akosala mbongo na mobali taswaki na nzala nde bapiaka jo mosusu akobeta te. Momi mosu alingaki nde ye te. Motema elingaka motu moko, papa. Yango mona, motema moto evalidaka, miso moto emonaka te, monoko moto elobaka, matoi moto ekendaka na rendez-vous. Tout membre eza na action yango, mais cœur ayebisaka bango: soki olingi te, nakufi na nga. Mona maboko etika bitolaka, toyokaka motema elingi yango. Mwana mwana aza kitoko te, mwasi alingi motema moteka, motema emonaka te, santaka feeling. Mais bolingo soso evandi entre deux personnes, et puis mpona séparation nango, soit Nzambe, soit banguna. Te, mais so monguna yo okota na kati, oyebi ke eza deja mabe makasi. Bongo Satana. Moto akokufa. Nalobi tokende nana, bolimisa biso. Bon, en tout cas, Zikondo, Zikondo là, tokomokena, tokomoshite. Toshite te, ezaka ndenge wana. Tokomoshite na makambo na masolo na biso. Eza ndenge trop. Mpona le 13. Mpona le 13, nana sukisa boye: juge azalaka jamais likolo ya procureur. Yango nasengi na vie nanga Kofi, nazalaka fanatique ya musique ya Kofi. Kozala fanatique eza problème te. Namona mpe vie na ngai Sarkozy aki fanatique ya gynéco, donc gynéco ayembela Sarkozy, journal idée ayembela baMitterrand. Motu na motu azalaka na fanatique na ye, mais pas ya congolais. So nalobiki na fanatique ya Kofi oyo aza yuma, non, tombelaka mpe fanatique ya momi na nga oyo banda mpe na banda makambo na mpe naboka bamomi na nga te, neti momi na nga oyo nafandi na poto, Dede Nyongoni, Elise Ubemekada, na bana baseba basi yoka bositanga, Dede Nyongoni, Elise Ubemekada, oyo nafanda bandako moko, bayebi histoire na nga. Nakosi te, so nakoso bakosepela, bayebi naka mpe show bamosheri na nga bana na banda mosala, nabwakaka bino te. Mais nabingaka vie Kofi, conseil nga na kopesa yo: yaka le 13 po juge akopesa yo relax. Eloko ekipaka ezali première séance wana, okema kwela ve, yaka mpo na Château Rouge. Bato bazoloba mingi, okokima ti na Champs Élysées, na Château Rouge, na champs. Mpoka nalobaka nanga vérité vie, napanzaka maki, napati maki ke, mais moto azodéfendre yo, boutique Buzi Bobis Ema Mongala na Strasbourg, Saint Denis, moto azodéfendre yo abe vie Kofi, bakopesa relax. Basere wana mpe oyo bakota makambo, basere na nga, nafingaka motu te, bazodéfendre makambo na bango. Mais congolais, tozonga na amour. Okota su basere bato na problème. Mpona nini? Parce que bafinga bango déjà. Nani bafingaka ye te? Kisinjora, yo to afinga bango. Omoni, Kisinjora eza mosala na ye, afingaka te, c'est son travail. Awa na poto ozalaki na bebe show, obeli mundele asalaka bagage ya baprésident, bakangaka bango te. Motu mwindu toza toujours recule, papa. Tunaka mpona nini? Omoni tableau oyo mondele asombi 1 million, ngai nanga tokopesa 1 million te, tokofinga yango. Mundele otala mona batabla oyo bapicasso. Picasso oyo nasala vie nanga samba aleki Picasso na kodesine. Vie nanga samba dessin oyo dessinateur ya kini aleki vie Picasso te. Ese tableau etekama 1 million. Yango na biso ke ara mundele nanga eza ndenge moko te yaya. Mundele tomonaka mpe na mwana na ye avandi mutakala na ndako na bana baotala télévision. En tout cas nazongi nalobi boye, bana Paris ve bazosoutenir yo kaka ndenge na Bible ekomamaka, les bons na les mauvais bazalaka. Ve ope bapelaka tout le monde, mais biso to à côté na yo mpo oza ja Congolais. Ngai Edino, un Congolais, ntango aza na problème, eza nayebi te, nakotelaka ye ata na kokondane, na kokondane na nsima po fi aza Congolais à 100. Soki lelo baKoffi Olomide, baFally Ipupa bokomi kofinga bango na bafeki bonge kaboko mokitsa Kongo ti Kongo ezali apre eboti miziki, eboti bale baveki bonge, bavie bandaye, bavie nanga basiatula, bapauvre badadidi kambala bapululu. Soki bokofinga bango ebokitsa Kongo, tomonaka mundele awa moto azorenie nga mpe quartier bakotianga na musée Grevin mpo nazorenie na kati ya Paris na bendino nazama chroniqueur. Bozofinga nga, bofinga na ndenge bato nyonso nabenga no barisa. Bino boza barisa na nga ti mpo arisa eswaka na lisolo ngai nalingi kaka arisa bapima bolingi ofinga bato. Vie Kofi, yaka soki okoki ndenge mona kodefendre yo, ou bien vie yaka nabeta, pesanga lare, pesanga ntango na bandal, nabeta kape na place na yo. Vie nayi vie kopo nalingi yango vie mundi kosala yango ti o oyo bapesi nanga 93 basala ndenge nini? Soki oyebe kwei ndenge neti aza pembe lokola nga, o moto anga akimi, omona moto anga ye ase présente. Vie Kofi, napesi yoka mito tango ye moto okimi. Vie Kofi, napesi okopa bien. Vie yoka, napesi vie Kofi kopa bien. Nga lokola yebi nanga kote kuna nakenda, nasila kenda kuna. Vie Kofi, nga lokola nayebi kote kuna, bato bayebi nga na Paris, nabombaka parcours na nga te. Kutu mwana nga Blanche atombokaka nde nasalaka bémission oyo. Obike mwana nga Blanche atalaka bémission na nga te, abengaka papa koma oloba trop, mais mwana alimbisanga, eza mosala papa apesanga ya Nzambe. Omonike bani nakoma na nzela oyo bakote kuna mpe na pema nga nayebi bakote kuna, nabeta kuna na batapi. Ntango tapi obiki match ya Marseille, Milan C, nga natala na deuxième résidence. Tapi moto achange batelevizio na kote kuna te, toki na batelevizio yaki na batélécommande te. Avant 2 semaines na match, bachange batele na bacap nyonso ya Paris. So boyebaka batapi te, Coliche akufa, asalaki oreso likere ti abbé Pierre. Tala bamindele bana art mosusu. Papa, yebisanga noir nini yango asala makambo lokola Coliche lelo oyo na hiver awa. Ngai nazokende ba Coliche te, tasu bolo mpe nazoko pa emayi soko oyeba ndenge nini. Tala, topesa tolanda nde lokola mondele, toya poto nde tokoma na batram, nde tokoma na babus de nuit. Biloko nata lipa bambongo kosala te, mais Kofi ake na beni ti yo ke beni yango. Sikoyo ntango makambo nyonso emarche bien te, yo oloba nini? Sikoyo ntango makambo nyonso emarche bien te, lipe ekomi tiele, eza Kofi ya mboka ti. Bale Mobutu akenda, tomona Mobutu azonga ti ntango Mobutu alaki, ça doit manger à sa faim. Ngai na ye obi ntango Mobutu tozoya poto kokima pasi te, tozoya poto mpo tosape. Tala poto echangea. Ntango Mobutu tozoya poto mpo tokobeta forme, tolanda vie niarka na bamasika bafrank fala. Namoni émission tozongela yango. Nakobuka mpe micro na na mécha nanga obi atama bakotelinga obi okobosaka na Kongo boye. Natali discours ya Mobutu na oni ndenge alobaka ta Mobutu azofinga bango na oni. Oyebi Mobutu afinga bango na oni, bato obilaka ta mosapi. Mobutu apesa discours oni, bayokango monde na ntina landa yango ndenge alobaka. Ntango fiana Mobutu azofinga bango, alobi peke bana Congo tala bango abwaka biso na discours, abi bana Zaire balobi nayebisa bino. Mobutu abwakaka na discours, abi bana Congo, les filles du Congo et les fils du Congo, babisa nayebisa bino, ata ngai nga na kati ti. Ata mwana kati. Oh, nga Mobutu nakutana Mobutu na ekole na biso. Mohamed Ali kanga ye na kini yoka kota. Mohamed Ali na Saint Pidis abetanga likofi, nabeta acangi. Oza grand boxeur. Mohamed Ali na ekole na biso ti. Abeti likofi? Aye na Saint, abetaka mpona kimango, grand boxeur. Ve nanga mpe dingwe mikolo nazwi baplapa vie dingwe ti nga mikolo moto nanga ya vie editi. Ziko na mputu, ziko na mputu. Okimi na mikolo oyo, ve nanga edingwe efulanga vie, ofula bakarine mokonzi, ofula bato ebele vie, sikoy ofulanga mpe. Mais vie Kofi, yaka na tribunal, tokozala wana, tokolata rouge rouge biso tu. Okendeki na Nkamba, bafingi yo, olataki sapatu. Mais Nzambe, tala, bosima Nkamba te, bobana makambo miziki na bino. Boyebi Nkamba wana, nga naza mokongo ya Bazaire, natanga na sona bata. Oyebi Nkamba kala, soki osali biloko ba miso okufi yo. Tala, babimelaki na Nkamba esila te. Tala Nkamba oyo ya ba 64. Naoyebisaka bato balekaki na batelevizio oyo bakomokotisa mpona kotanga kotanga te. Nga fana tanga koma moto apesanga mbongo. Baoyo baleki epa Noli Ntango, bango bayebi. Oyo baleki nsima nanga mpona obenga bao baleki nanga mpo nga nasala émission le 19 octobre. Eza te, bango bayeba le 23, ba le 24, mais bakomokende ngo 4 fois, ba 5 fois. Yango nayebi pa na yo ti o yo mpe nayebi pa na ota lobi nde bakoyaka. Yo moto olingaka lokumu boye vraiment. Oh, Edino. Balandi yo. Ya wili témoin, ya wili témoin. Lobi kaka awa mpona bato bakotonda, bakoma kolanda nga ti supe le guide. Oh. Omoni, balanda Dembo te, naye na Dembo mpa na bino. Bango bango Dembo, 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 Dembo. Omoni, Kofi abenka bapwani Wera ntango concert raté, akepa vie na ye, vie Patrice. Ah, mwana Nzambe asambeli. Kofi atalaki likolo na seti, abinaki nepaki mbango, naketika masumu. Mais erreur asalaki, akotaki na sapato mpe eza lieu saint. Omoni, Moïse, Fallait pas kota na Moïse, ntango mpenza babelaki Moïse, oza na droit asala yango na sapato na Jérusalem. Toloba sikoyo neti soki likamwisi eraté par rapport Atiaki orgueil na ye. Mais na nkamba oyo ya kala, omona mpe sapato yango okotika, namona Kofi yango akobouge te. Ntango nkamba miracle, nkamba yaka so miracle te. Ngai nazokende, naza na bato bazokende na nkamba na mete baséminaire na bango na lutete wana. Ntango bakende Bazaire, naoleka ndako ave Lwambo, nayebi ndako mama na Lwambo na Sonabata, nayebi ndako ya Madiata. Naza na histoire ya Congo po Lwambo, mama na ye azala na Solabata. Namona ndako ave Lwambo. Lwambo mpe tomona ye mpe na Ozaba, yaka kosomba biloko ya courant mpe na bino ke bosibaki mbangu te, bosaka na ba art tout. Omoni mondibu, soki olobi kaka koma mama, moni mpona koma mangume. Mais papa, naseli no pardon, tolokolaki mbeli na kikongo mpona eza mokongo. Et puis bokosimba, bokomosimba Bazaire ta bolobeliki mbangu, bolobeli bakongo ti soki asiliki, bokende su Matadi kozwa bavoiture na bino te, bokende su Goma te, mpo bino baparisien sukaka na kaka bino na Boma. Okozwa voiture no wapi? Inga Sabe ezalaka wapi? Tala po Marcel ezalaka wapi? Tala, obiki mbangu soda oyo akangaka Kimbangu, oyo amonaka nzombo mpona sukisa ve Kimbangu, awuti bakope na ye, akina na lar te. Mare mona konza bayaka, apesi nzombo mbila moko ya kini kaka amoni ve Kimbangu. Makambo baloba ya nzombo eleka na Kinshasa? Eleka na kini ko. Bon papa, pour te dire vrai, Si, tozotuna motuna po toyeba. Kasi nga mpe olamusi nga ko. Eza bahistoire tokuta yango nde tokuta babible, mais lieu na endroit nayebi te. Nakoluka ngo après internet mpona kota barecherche mpe nakobenga papa na ngai Mitiense ya pasteur, ayebi mpe trop, akoexpliquer nga. Ntango sikoyo mbila wana asengi carte pour citoyen, Kimbangu apesi carte ya mangwele na carte ya bana. Soki obota bana boni, sokoro wana soda mpo tobenge sokoro, azwi nzombo ya bato, ake rapide na pale na momi na ye, balambi nzombo. Lobi nango soda ali mfumbwa, ekomi nzombo. Biloko tu soda banda kolia ekomaki nzombo. Yango mona bamusicien moko bayemba yango, ala madesu nzombo, ala made babwaka yango. Yomoniki mbango batiaki na tono, bakanga tono, babwaka na ebale, moto abima. Bamiracle na ye. Bosiko moto ya ndenge wana, soki bakoloba Diangenda, nakocomprendre bino, mpo Diangenda toviva ye, mpo Diangenda aza na mokoto na kwa ya sosa. Ngai koko na nga na kwa ya Birmanie, donc Diangenda aza mesa koko na nga. Et puis woza bayaka ebanda na mokoto, so boyebaka te. Bomotala, woza bayaka ebanda na epai ya Diangenda na mokoto tie. Soki na veni Kasavubu, nga afanda teka na afanda teka na woza bayaka biloko ya courant na bakokota pa ve Diangenda, po chéri na nga kina. Donc bango vérité, chéri na nga kina bangi bamapasa bazali koko ya Diangenda, po papa na bango vie kina mobali ya mamari bamapasa na moko aki mwasi na nga na kini, aki mwasi na nga kini ko. Ntango ayi kolokanga mpa na biso, mama na ngai Bert amoni abi oziki wana cousine na yo ti ngai mama ekomi ya retard. Azalaki mwana vie kina, afanda na Hollande. Soki azokosa boya awa ti kina wana azalaki masa niwa obi niwa ya Mobutu, aki pire masa vie kina na bateli Kinshasa. Nakota mpe concert ya OK Jazz epai ateli Kinshasa na jeunesse na nga. Lwambo alingi obimisa biso, moto asovaka nga ve Simaro abi na longo tika baleki basakana mpona kototika na konza bayaka. Nali na masa nango odongola na ntima futi na likoli baka na poto awa. Naloba no histoire vrai, alikoli alaka na poto. Nakota concert ya OK Jazz epai ateli Kinshasa na faubourg na masa nango odombola, leki ya Izebola, mama na ye camarade ya Kofi. Tokola concert yango, nayebi soki ve nanga Kofi ozali famille nanga ve, nalingaka yo mpona mosala na yo. Et puis nayebi nde bino Sylvie de Sylvie de pire petite sœur nanga ya Paris. Ntango azovanda, loba obi ntango Sylvie de azovanda na Bizeval, ngai nakenda na ndako ya Kofi wana pa fiere olala. Sylvie na Kofi na fiere Kofi, nalobi yango lelo, leki na yo Sylvie, nakota na ndako wana, yaki bali superposé, yaki 4 lits. Alambela mutu madesu nalia. Soki tembe Sylvie dafanaka na frère na leka Kofi. Omoni ndako na papa dasi. Sylvie ntango oyoka makambo osepela. Osala na fingi ye. Opo yala ngabi na mutu amona pena mutu bango na kotaki na pale wana akuta ba pale bato te. Merci, merci. Tela tela nalingaki dessert nanga mpona nakoteka ba portable air naki commerçant. Avant na kei mais ntango afo na biseval abisinga ziko ya ntwani ya koboma yo abana ya ntwani ya koboma yo mosaka moni yango abi oh petit akomi namona alipisi produit mibale so tembe boya kotuna ngai kofi abofo na biseval kota vignol tuna elton na yebi merci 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 na balandi nyonso boti kolanda émission oyo vraiment ya bino mopanzi sango monene ya mboka na kombo ya Dino Image. En tout cas Zikondo aza na méchant, Zikondo aye kolobela ve na ye Koffi Olomide. Merci, merci en tout cas très bientôt tokobona na bino encore mbala nsima tokosolola. Edino, yo oza fin, moto aleki yo aza te, oza suka, libulu ezanga suka, mokako swa kende kende kende, donc yo oleki. Edino Image, eloko na kosenga yo, chicote bango. Edino Image, panza sango ya Congo.